Bonjour. Bonjour Mamu Songe ya Mbeli. Na félicité yo. Mais napesi yo mbote ya tshiluba ya weto beto. Oza malamu. Udi bimpe. Nayoki yo. Nalandi yo. Avant ya kopesa yo réponse, tala nanu ngai nabotami na le 5 août 1940. Esika tata na ngai abandaka kosala mosala. Ngai nazali moto ya pasi te mpo okende kosakana na esprit na ngai. Age oyo ya yo, okoki kozala kokololu to kokolo. Age oyo ya ngai, okende koloba te ngai kovoyingila autiliser ngai. Kovoyingila aza koko ngai nde motu nayebi. Kovoyingela ndenge akɔtaki na parti, kovoyingela akɔtaka mwana moke, mwana mpe ya motu ya mbongo. Oyebi général Ingila azalaka na vie ndenge nini? Yo mobola oyo, yo oyo koloba kovoyingela apesa ngai moluba pire pire, tata mwasi ya Tshisekedi, tata mwasi ya Félix, ndeko ya Tshisekedi 100%, bapesa ngai mbongo 50 $. Zela na kofilmer ndako na ngai, natindela oyo tata no na mama no na bazwa te. Bakoki kozwa komo okei kosala mobulu, okei ujana na États-Unis, ozwa ngo kosombela bango lopango. Kasi ngai nasombi bapango. Bapango eza na Matonge, bapango ezali na Masina, bapango eza na Kitambu na oyo ngai navandi. Oyo ngai nakoki kotika yango te, pamba te ezali esika nasangisaka peuple congolais nyonso bazali na compte ya UDPS. Mamuke, okamwisi ngai. Nalingi kozongisela na tshiluba. Otali nanu, otali na nga, otali nanu nga, omoni nga. Basi ya 80 ans, 79 ans, 78 ans baza lokola ngai te. Mpe na na vie stable, ma chère, na vie moko kitoko mpo bana na ngai nyonso batanga. Zela na kofilmer ndako yango, otala. Et puis yo, age oyo ya yo, osusololi na Tshilombo to na Tshilombo te. Mamu wana azali nani? Akoyebisa na mosala ngai nasali na parti na parti na ngai. Natika bandako na ngai ezali bapermanence mpo UDPS, c'est mon parti. Yo oyo ozalaka na Ngwanda te, otiki nganda, ozalaki kofinga Tshisekedi te. Lelo otiki, batindi yo na 3 k mpo basakana na esprit na nga. Yo banga makambo okonyata na Kongo to okonyata te. Kongo eza kobonga lelo na lobi mpo biso bakulu Kongo toza na besoin mboka na biso ebonga. Yo okimi nzala na libota na yo, okimi mpasi na libota na yo, okei kosala kojana. Oyebi ojana, tuna bakoyebisa. Oke kosala yango na États-Unis mpo osombela baparent na lopango. Kasi ngai nazalaki na bapango niti lelo nazalaka na bapango. Yo okoki kosakana na esprit na ngai te. Mama nayebi komanie eloko, mama oyo yo ayebi komanie yango, kasi ngai nzela na manie nalakisa yo. Oyeba te nazalaka na vie stable. Naza mwasi na kati ya basi, na mama na kati ya bamama. Nabota, natangisa, nabongisa. Naza lokola yo te. Yo okende kosakana na ngai. Yo oza moluba ya wapi? Ngai nazali moluba ya Mbuji-Mayi 100% na territoire na province ya Kasai Oriental, territoire ya Kabeyaka Mwanga, secteur na ngai Mpemba, na village ya Chinchango na Kabeyaka Mwanga. Yo oyebisa ngai ya yo ezali. Nalakisi yo kitoko na ngai. Mbongo sikoyo navanda, nayebisa. Omoni nga bien, omoni nga naza kitoko lokola mama no te na belle femme.